Konyokwama boye mama, makambo nyonso tokomaka da na facilité déjà. Eh, nga nanyokwamaka te na mamba Winner, nanyokwamaka te. Nga na père na amona abetaka Winner epa na ye, babengaka ye 14e apôtre. Oh. Soko okei kuna, atobete match ya combien? J'ai normal. Ya solo. Tata. Ephraim, oyebi nga joko, nayebi te so mondele ayebanga te. Eh. Oyebi nga aliaka na nga te. Bana nonyokwama makaro. Naliaka na ngai te, donc nasilisi bambongo na baye kutu. Mawe. Tozobosana koyebisa, il faut expliquer akende nde oza boye, ozaka loko moto basokolo mai ya moto akufa. Yaya, banda tobanda je oyo, ndeko na ngai, nazokamwa yo, 14e apôtre awuti wapi? Nokaka lisolo ya 13e ezalaka Kofi Olomide Quadre, moto alobaka. 14e. À part Jésus, ye moko ayaka na 12, so 14e aya. Aya ye na mamba Winner. Tozopola. Nga na opema na Winner mikolo oyo. Ya solo wana. Nga na opema telefone osala Winner, suki Winner, omela mwa kopo boye Winner. Biso papier ezalaka so tobeti boye rouge lokola mwasi abandi yango. Donc tomona mpasi na makambo eza ata ndeko na nga oyo ekomi kutu nga mutu nakomi koforce. Ye mutu akoma force na baye na ngai. Loko ye mutu abetaka mbongo na ye, tomoye te. Tala, omoni eza wana. Kanisa kutu neti basokola ye na mai ya mokongo. Tala Renate, nga na obranche yo, oyoki nakutanisa mpe na 14e apôtre. Fungola ye. Nde nani yango? Fungola ye. Ye Nzambe Awiner tie moto akangi na Kongo nyonso. Yebisanga na Ephraim. Non, eza likambo ya biso te. Nga na match demoni toa 17 heures boye, nga na match na 19 heures, dofunaki nga match nga abetaka nde epa na ye moko na ganye, asololi. Yaya, mema biso, Omemi biso. pardon, mema Eh. biso. Eh, Mema biso, prompte. balongola ye botutu aza aza na nango. ye 14e apôtre Winner azali. Eh, Nde biso ke 14e akolongola na milimo ya mbindo. Milimo mbindo yango nini? Eza kaka eyebaki. Moto azalaka soki ata beti de match ya pamba, rouge nyonso. Bongo yo moko. Ata Bongo yo moko moko. rouge nga abetaka na mbongo na Bongo oliaka, ata obetala mbongo nango, oliaka. Kasi yango nako moko mikilo eza molimo ya botutu. Ex, eza ngo likambo aswana te, eza likambo abendana te, deya solution déjà. Yaya, mema biso. Se ye tokende kaka pa 14e apôtre, tokende ye tobetaka kuna epa na ye. Ya Renate, telema tokende, pardon, telema tokende. Bosela nga nasisa bière na ngai. Zwa saki, zwa saki na yo, zwa saki, zwa saki. Makambo oyo ozaka na bato ya boye, bandaka lolobaka te, molimo na mbindo elata yo. Arrête. Peut-être un machine. Papa Falo, Papa Petit na ngai Ephraim. Papa wana nga bandeko, papa kokota te, kokota. Oye kozwa bamatch. Papa, pardon, yo mpenza mokonzi ya Winner, 14e apôtre ya Winner, papa Pharaon, ça va? Ah, papa Pharaon, bozelanga na oyo bamatch na nga, papa fanda koko oyo ndenge bakoya na ngai. Wana oyo bamatch na ngai. Hein? Papa. Ozala patient. Kota, kota tulo tozo bamatch tonga deya na zuya. Yaya, kota, kota yaya, tika molimo ya kilo lokola. Tika saki, kota, kende obeta, tika saki. Yaya, kende saki epatia bamatch, yaya, kende nano. Kende nano, kende nano. Yaka déjà pardon. Yaka kota. Ozwa bamatch. Kota ozozwa bamatch. Kobosana bamatch ya malamu. Eh, babe. Bakende kofi. Abeti ye. Na babe. Ozwi bamatch. Oh, ça va, ça va. Ndenge eza awa. Papa, ekomi tuna. Te. Yo te. Yo ya kalo. Bandeko na ngai ya basi. Te, yaka lobi. Yaka. Papa, bondela. Mondele eza machine soko obeti kuna obeti. Ah, papa, pesanga match kotika. Oh, papa, ezali nango. Ezala nini? Yo pesanga match, opesa bango match kala nazoza match ndenge nini? Bongo match yango nakopesa yo na makasi. Soko mondele alembi, ezala nini? Nalembi. Nalembi. Papa, pesa match tika ba aventure. Hein? Pesa ba match. Oh, Nakotia yango place nini? Match batiaka ngo na machine ya winner batiaka ngo wapi? Yo olingi natia yango wapi? Ah, tika ba aventure ko papa, hein? Tika ba Naza aventure. na place ya kotia bamatch oyo ozosela napesa yo te point barre point trait point puis toujours point point point. Eh? Efraim.